Nga na Michoko. Bonjour grand frère. Bonjour. Vendeni. Bien. Tomoni yo awa na ebembe ya oyo atelemi, c'est un grand frère pour moi, donc babengaka ye Maniata. Bato poto bayebi ye te. Tomoni yo awa mpo likambo ya mama Shako. Nayebi te ebembe mama Shako ezolobela na ndenge nini, tangi bato bayeba mona yo mpena. Bon, vanité de vanité, hein? Tout est poussière. Tout homme est mortel, hein? Donc Le groupe Esobe, il faut se présenter. Te, nga se présenter, bango baota bayebisa. Donc Samba, si c'est une marque déposée, naloba kombo bango baotanga bayebi wa Samba, bango bakwa mama liwe banda lelo te, bana Adam na Eve, c'est normal, comme nde tobotamaka nde tokokufa. Donc eza fait moko naturel, donc Nzambe moto atia yango. Donc soki namoni moto oyo tozali na ye aza su te, ezo kointerpeller biso toyeba kotambola dignement, quoi. Donc c'est ça pourquoi. Donc liwa eza mpona moto nyonso, eza normal. Kowumela ya corps ya mama Shako bino ezalaki biani papa bino baartiste, nayebi te ezalaki nini. Bon, là, je ne sais pas, hein, nazo faire partie d'une organisation te. Selon badiri, moi, mes attentes ezalaki entre baartiste et na famille biologique. Mais alors, va se mettre dans une même table, raison pour laquelle omoni lelo, y compris na appui ya bakonzi ya l'État, bayokani yango, moni lelo bake kunda. Donc c'est ça. Obi bake okunda no bakundi te. Kasi bazokunda déjà, po biso toza awa, bazolia na morgue, et puis tozobenga, toza na communication na bacollègue oyo baza kuna, baprendre biso, balongwe déjà, baza na nzela nzela bazoya. Tokoma awa, eza deya nzela yango nde bapre. Basouvenir nini ya malamu oza nango mpona mama Shako? Bon, souvenir ya bien, je me rappelle en 2017 toeffectuaki voyage mona na mama Olive Lembe, tonai Nord Kivu. Ngai nasalaki liboso, mais mama Shako afandaki na nsima na mama Bipe. Donc c'est vraiment une maman pour moi, hein. Tozalaki na bon terme banda wana ti tozonga. Et puis deuxièmement, aza mama moko très différente na bato mosusu. La plupart bamama banda mosala kala, soki bamoni bagénération ya lelo, bazalaka mwa marque, mais ye soki aza na bagénération oyo bazwi ya lelo, amitié mpe na génération na bango, soki bakomi na mikolo, amitié mpe na kaka na mikolo. Donc azalaki mutu moko vraiment conflictuel te, azalaki mpena une modèle, hein. Donc nayoka mpe na problème mabe te, totourna mpe bafilm ebele na ye. Donc Neti film nini otourna na ye? Nayebi so batitre te, donc ebele ebele. Wana eza na kati ya groupe ya Lis Boy to ezalaki libanda? Nzinga tojoua na ebele, et puis na joue mpe film mo na groupe Sans Souci. Tosala mo ebele, à part barelation mosusu tokutana mpe na niveau ya palais, à des fois mpe na collègue nanga Peter tonoki etale na Kasavu, ntango azali na Kasavu. Donc tozalaki vraiment na barelation moko ya bien. Babon souvenir nini oza nango mpona mama Shako? Yango. To conseil nini oyo so fanda mama Shako abenga pa non, Samba yaka nano, mwana ngai, tala pa pampa, conseil nini biso defa loba na yo otili oyo eza no na motema na? Je me rappelle baseki tozalaki na voyage kaka te, tonotambola, aloba mwa liloba moko boye, alobaka génération ya biso tozoya, tozala na respect te na mikolo, alors que artiste aza moto oyo azalaka na relation kitoko na bato nyonso. Poso oza na rancune na motu moko boye, ntanso mpe lipambo eno euta na nzela motu wana, ntanso cope moko mpe okozwa mwa moke na nzela motu wana, soki wana rancune aobranche yo te. Donc eloko na kanga epa na yango wana, ya moninga mpe Samba Mbiaka, nazalaka sa rancune, okomprendre. Nayebi te, naza moto akomikumisa te, mais nazalaka vraiment na rancune na bato. Nayebi te, yo moto otuna bato soki Samba na problème ya motu moko, à part na petit nanga Pite, nabetaki pa pamba. Bapite alobeza. Non, ya koloba eza te. Je crois bien que non, nous surtout collègue Samba Otsoloba, nous surtout alobi l'essentiel. Mama Shako azalaki une grande dame, une dame au grand cœur. Donc un peu moi différence moko na bacollègue na mosusu oyo baza bancienne, ye azalaki kaka nde Samba alobi, génération oyo ya bango, génération na biso, génération ya c bango nyonso to azalaki kosangisa bango. Donc azalaki vraiment moko ya partage te. Eloko tosala kaka, non, demain le eza dernier jour, to rendre ba dernier hommage, toleye na kimia, totikele na kimia, la suite on verra ça après. Ok, nabengo pasteur Peter. Olobi? Nabengango pasteur Peter et pourquoi? Petite sœur nanga, mokolo abalaka na fête moko, moto azalaki modérateur fête, c'était moi. Nga napesaka micro. Ok, et puis naza petit frère Samba ya makila. Ok, vieux Kadiombo akei. Ça, c'est encore une choc. Donc, euh, balongoli pasi, babakisi pasi. Euh, je crois bien que neti mort ya président Kadiombo dans les réseaux sociaux c'est circulé. Donc là, il ne faut plus qu'on se, qu se cache des, des, des visages. Donc eza commandité. Et commanditaire, comme on les a cités, même na audio boyoki yango. Par rapport à l'émission ezosala na loi ya ndeko na biso ki euh, l'honorable euh, non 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 qui Janice Nzingi mpona makambo ya kongoli te, voilà. Mpona makambo ya kongoli te. Donc cause ya liwa ya président Kadiombo eza ba émission asalaka, asatakaka na ba personne oyo bamona no bango mboka ekomi koappartenir na bango. Donc mboka eza mpona biso nyonso tout. Donc si quelqu'un dit la vérité, soki bomoni que non, makambo azoba eza lokuta, passe à la télé, bosala démenti. Mais kosupprime vie ya mutu, kosupprime vie ya mutu, ote vie ya mutu sur terre, allez-y comprendre, eza petite chose te. Et nazo lancer kutu message na bacomédien nyonso, baacteur. Donc il est grand temps que notre mise en charge mpona liwa ya président Kadiombo. Il faut tosala marche, même na bachroniqueur faut bosoutenir biso, puisque ntango banosala chronique, basala journalisme, ezofela mpe partie oyo ya bino bozosala. Alors ensemble nde faut tobattre banti-valeur wana. C'est nous tous, nous les artistes et vous, les chroniqueurs, les journalistes, il faut to marcher pour les locaux. Nous bako ote vi ndenge wana te, toza banyama te. Et puis en pleine capitale, bazo ko agresser mutu. Allez-y comprendre. C'est de la folie. Donc mpasi oyo bakisa bekola mpasi matanga mama Shako yango oyo toebimisi lelo. Donc sikoyo tozela, toyebi date oyo bakofixe te mpona makambo ya liwa ya papa. Donc ça ferait très mal au cœur. Donc olona koloba yango. Yo olobi ke il faut bosala marche. Est ce que nayebi te okende deya kosimba bainstitution ya mboka ou soit qu'est-ce Nous que vous sommes avez prêts, fait? Nous sommes prêts puisqu'on attendait d'abord que non, tokunda Mama Chako. L'enterrement de Mama Chako, c'est aujourd'hui. Demain, c'est une journée. Biso neti na pako sikoyo national eza na coordonnateur qui nini, Marius Bayende, mama Anosanjo. Nasola na président Gejo. Nakokola bacorporation mosusu fa tosona na bango, tosala memo moko fa tokodepose yango mutu. Et puis liwa wana fo kolandela yango mposo batiki boye. Même bino mpe boza boye, mosusu baémission tosala boye, nde bokozwa tour na nga, nde bokozwa tour ya mutu mosusu. Alors il est grand temps ya kocrier au créneau. Tokoki kotika donc bato bazalaka, c'est la moindre des choses ke baotefi ya mutu ndenge wana. Nous allons marcher, ça c'est une réalité, nous devons marcher. Tokotika yango ndenge wana te. Donc papa Peter, yo ozoconfirme ke liwa ya Kadiombo eza par rapport ya kodénonce, ya koyeba banationalité ya bato? Soki olandi première audio oyo ntango baannonce nouvelle ya mort na ye, première audio oyo eyaki, oyo petit sœur alobaki, alobi, il a cité même le nom ke yaya abeli te, azalaki menacé, bakotelaki, babeti na ndako na mutu te, natangi koma audio na etambola, ecircule partout. Soyebisaka Kadio bazali na problème ya mutu te, à part kambe biso asalaki wana, akokufela nini? Et puis tabassé à mort, allez-y comprendre, toza bato. Nous avons cessé avec ce comportement là, c'est pas bon. Il y a encore deux personnes, eza na Yanimos. Yanimos na Guy Mario. Na Guy Mario. Eloko wana peut-être, eloko wana peut-être olobaki yango na bémission précédent. Sinon oza koconsulte wana te. Le grand problème, c'est quoi? Omoni mwa charlement moko ekomaki wana matanga mama Chako entre la famille na bato baza selon bato ya bacommission ya organisation ya nini ya bamatanga. Mais il faut d'abord toluka kosauve baâme ya bato oyo eza na bomoi. Guy Mario, kota l'état sanitaire na ye, c'est déplorable. Donc il vit entre la vie Et la limite mort. Entre la vie et la mort. Donc lelo tolobi, toyebi te oyo koya. Papa Yandimosi, c'est de même, bango baza baartiste, il faut tosala effort. Kowelaka kosala baorganisation matanga, c'est bien bon, mais ngai nalobaka nini moko: aidons-nous vivants et aimons-nous vivants, aidons-nous vivants. Tomilinga te, tosala bomoi, tosalisa te, tosala bomoi. C'est pas dit que lobi soki moto akufi, bamoni biso toza boye, toye eza te na promotion ya cinéma moko te, ezala NTPC, ezala soki ezala eloko moko te, babuki ata mbongo bakende korendre moto wana visite to bafaire soigner ye. Moto aza te, tosouhaite liwa na ye te. Moto aza te na bomoi, asuka acharnement ekomi entre famille biologique na bacomédien. Bato balinga toujours kaka non, badondoka na nsima bato. Et puis babiloko wana nyonso tufa, totika yango. Question suka: famille alobaki ke avant corps mama Chako ebima, il faut gouvernement, il faut somba ye lupango. Nayebi te, bazwaki responsabilité osomba lupango yango na corps na ebimi to ndenge? Bon, en tout cas là, peut-être c'est vous qui me l'apprenez. Badete wana kati wana nayebi te, mais nayebaki ke non, problème ezalaki mwa badispute ezalaki entre bacorporation bango na bango, mais à la fin namoni ke non, bayokani, ils se sont associés ti lelo bacorps ya mama Chako ebimi. Donc soki balobaki basomela bango lupangu, je ne sais pas, wana peut-être eza ba revendication na bango, puisque fait 49 ans na monde artistique, Bapetits mosusu tomona banigérien, tomona baivoirien baye basima na biso. Vous comprenez? 49 ans ya carrière artistique, soki ezalaki na États-Unis, soki ezali bamboka mosusu, baosaka ozala masu multimilliardaire, mpesa azosala baœuvre d'esprit. Alors donc même na gouvernement na biso efa azwa problème ya baartiste en charge. Tosaka kodépendre na baassociation, mais il faut gouvernement aidentifie baartiste, oza comprendre, bacontrôle bato baza en règle na bato oyo basala misala na bango, babanda korécompense bango ero oyo, babanda korécompense bango après leur mort. Eza tomosalaki soda, ozalaki lieutenant, soki okufi okomi capitaine. Comprenez? Ozalaki colonel, ntango okufi okomi général. Donc neti biso sikoyo baartiste bakomi kozwa bamapangu na après mawa na bango, yebisanga akosakerir soit akozala na esengo ndenge nini? Puisque c'est la famille qui bénéficie. Ntango azoniokoma, la famille n'était pas là, malgré tosalaka mpe quelque part pour la famille. Comprenez? Quelque part tosalaka mpo na famille, mais babénéficiaire na makasi mpe eza na biso moko, biso bato tosala mosala wana. Mais ntango biso babénéficiaire oyo tosala mosala, tosala babénéficiaire te, après liwana biso bakorécompense famille. Allez comprendre. Yebisa ngai, ngai na se neti mama Shako nasali litango na bano bandeko bazwi lupango. Ok, loba suka okoloba. Loba suka na kosala kaka na unité ya baartiste, totelemela likambo ya liwa ya papa na biso Mas Kadiombo. Donc tellement que non, aza no na morgue, il est grand temps que bantala mpe que non, baartiste bakoservi biso de marche pied te. Toza baéducateur en masse et puis biso tokotaka partout, tozalaka apolitique, mais si quelque chose ne va pas dans ce pays, nous sommes dans l'obligation kosala bapièce ya koloba oyo nyonso toza nango besoin. Mais soki ekomi ya baassassinat, ya kobombaka bato, là nous sommes contre ça. Donc eloko soki na koloba yango wana. Merci. Ok, merci beaucoup, merci. Nous sommes en train de continuer, je crois, le corps est déjà tout prêt. Le corps est déjà na nzela, bazoya déjà, balongo déjà clinique noire. Corps ezoya. Sika balelama Shako awa. Mama Shako azalaki motetela, donc azokohonore par rapport ya leur ekolo na bango. Donc kitetele ekobetama awa. Bonjour. Bonjour, merci. Boni? Oui, très bien. Ok, nayebi te kombo no nani, oza na groupe nini? Bon, kombo na nga La Tomate. La Tomate. Na, oui, La Tomate. Je suis le né na groupe ya Rénové de Kikedi. Ah, papa Kikedi. Ouais. Ok, tomoni awa na kati ya Place des Artistes escape, baza koexpose corps ya mama Shako. Nayebi te, d'abord relation entre yo na mama Shako, c'était comment? Soki otournaka na ye de bathéâtre to nayebi te. Bon, groupe ya mama Shako, donc soki koloba mpona mama Shako, eza bahistoire eza vraiment tellement ebele, nakobeta yango mpe nakobeta yango mpe te pour le moment. Mama Shako, donc ndati akufi na tourne, donc mobali na ye nano, donc sala banzonzi ndenge mambo esami na depuis Lemba, bana Lemba baza bayebi vraiment. Mais esengaka mpasi mpo liwa kaka nde mama nde liwa nde kaboli biso na ye. So ozwa deya te ofana na mama Shako boye, tosa mpe oda conseil moko déjà to nanu te, soki bozali kaka mosika mosika? Non. Mpona kozwa mpena te ya mama Shako ezalaki mpena ebele, mpo chef na ye ya répertoire, c'est mon frère. Ah. Bokungu. Ok. Donc aya frère na ngai depuis. Donc bilo mwa ndenge wana. Ça va. Liwa ezwi mama Shako. Ntango boyokaki liwa ya papa Kadiombo, nayebi te, en tant qu'artiste comédien, qu'est ce que tu avais retenu par rapport à ça, ndenge baliwa ezokontinue na monde na bino baartiste comédien, ezozwa depuis 2018, 19, 20, 21, et puis encore il y a encore deux artistes comédiens oyo malade, Guy Mario ainsi que na c'est qui encore le nom, artiste comédien Yanni Mos. Ntango babiloko ezoya, yo oza na trop jeune, eyebangisa yo te? Olinga mosala yango malgré bamort, eyebangisa yo te? Mosala oyo, soki okoti, eza lokola armée. Donc soki okoti monde dramatique, eza lokola armée. Donc nyonso oyo toaprendraka, oyo toyekolaka, oyo toza koapprendre, donc eza eloko oyo tokoincarner yango. Donc oyo ekoya na koyo kolongwa eza kaka mpona biso. Mais oyo esalanga mpasi mpona papa Kadiombo na Pululu na mama Shako, eza kaka mambonga namonaka. Neti nini? Artiste aza motu moko boye oyo aza éducateur ya masse. Artiste aza motu moko boye, okozala na problème, artiste akoaider yo na makambo mame etali conseil premièrement. Mais oyo eza mpasi, nous les artistes, amour eza te, amour eza te par rapport Oyeka lobi lobi bandi, amour eza te, yo oluka problème, hein? Non, naloba oyo eza vérité, naloba oyo vraiment eza vérité. Nous les artistes, bolingo eza te, bolingo eza te par rapport artiste akufa, artiste aza malade, eza motu moko te akoya kotala ye. Artiste soki akufi, ya les gens baye. Toza na baassociation antpc ya président ya Masumu, toza na tokanisa ya président Masamba. Bokabwana. Te, bagroupe ekoma tano mebele. Ngai naza station de leader, ngai leader te, naza na station de leader, naza na station de leader. Ndenge nasadere yango, ndenge bango mpe basadira, mais faut kokende mpo Masumu le premier. Naza station de leader, naza mwana oyo naye na makambo na ngai. Mais lelo oyo bango bakoma kotala, bakoma kotala baoyo baza baicône, baprésident Elombe, baprésident nani, banini. Il faut kosala, il faut kosala nini, comment dirais-je, kosala, babenga yango nini, même na République démocratique du Congo. Construction. Kosala yango. Ok. Koidentifie. Koyeba bavrai artiste comédien na ba, ok. Même les vrais te, baartiste ya mosusu baza na kati na ghetto oyo nanu babimi te, baza na makambo ya mosusu super koleka mpe na bato oyo baza déjà, oyo bato bakokanisa na batv. Bapesa bango chance, boidentifie bango, bopesa bango chance. Lobela bango. Batravailler. Président Masumu, président Elombe Mokonzi, je vous dois et je vous assure que moi je suis artiste. Napesi bino merci esika bozali. Boidentifie baartiste, bosala association moko oyo ekorassemble les artistes comédiens congolais, mais bosala yango te. Tala lelo oyo mama Shako, Pululu, balelai na bakatafalki oyo. Le président nani, mama nani, Mindondo, kaka boye bakatafalki oyo batiango na mwana akufi lelo, abotami lelo, akufi mpe kaka lelo, mort-né, batie yango. Mais lelo na mama Shako ta katafalki, mama Shako akolela katafalki boye jamais. Mais chef, zwa yango. Chef, pardon, zwa yango. Chef, zwa yango, zwa yango, pardon. Po tomona ta katafalki oyo bazolela mama Shako. Tu peux imaginer ça? Eza salité, eza vraiment propre te mpona baartiste. Baartiste baza bato, bato oyo baza valorise. Ngai nabona koluka député te, ngai nabona koluka ministre te. Ese Cukuma aleki ngai na nini? Cukuma aleki ngai na nini? Aleki ngai na eloko te. Soki tojoue boye, ngai na ye, alongola anglais, aleki ngai na eloko te. Ok, merci beaucoup, je crois que yango oyo. Ah, ok. Groupe yango. Groupe yango oyo, yo nde président? Ngai nde président. Ah, ok. En tout cas, bayolela mama Shako, bamama bayolela mama Shako. Mama, komo nani? Kombo na nga Bene. Mama Bene. Yo yebi Mama Shako wapi? Yebi Mama Shako banda kala, même si na ba TV tobanda kotala Mama Shako, tosepelaka nde makasi. Totravaille mpe na ye. Que l'argent reçoit l'ordre de reconnaître. Mama kombo. Kombo na nga Judith. Ma Judith. Oyolela Mama Shako. Oyolela Mama Shako. Na molimo na epema na kimia. Aza mama moko tokongaki. Que l'argent reçoit l'ordre de reconnaître ton odeur. Ndenge akufi ba. Na lelo naloba te molimo na epema kaka na kimia. Chef 26. Oh, mama oye na groupe ya jeune yo nde ma chef ya groupe oyo te mama kombo nani? Tomanga na otuna question. Bon, nga ma chako mpenza aza mare na mare nanga, tojoue na ye trop mpo nga nawutaka pa papa Lobe. Papa Elombe. Papa Lobe. Alobe. Alobe, we. Ale, bon, mobali apekisaka nga bathéâtre, nsima na longwe na ye papa akoba tondo ojoue na bama chako. Mama Chako a mare nanga pene ya ntongo. Natikaki mpena théâtre ntango molai, nayekota soko na groupe ya Moto Mojali, mais tosanga na mama Chako mpe so bando donki matro kaka. Babon souvenir nini loko oyo otravaka mingi na mama Chako nene babon souvenir? Abana conseille nga kaka ke oyo eza mosala, respect, bilialia te, kisongisongi te, linga moninga nde tomilingaka, koza orgueil te. Soki oza orgueil, okepa liboso te. Abi suke, il faut solaka mingi na mobali na yo. Koteya teyaka te ke oyo olinga mibali na groupe te. Ye ayebaka osala nde mosala, eza tata na mama kaka. Basouvenir yango wana naninga noyambaka na ndako na ye bomato na walela kaka. Olela kaka. Ok, merci beaucoup. Je crois la prochaine tokoyamba bino, bopesa biso adresse na bino ya siège, biso tolo na CTV. Conférence, il faut nazali numéro na yo. Ok, naopesa numéro. Mama Anne Kalambai, groupe yango baleli babi mpona makambo ya ba so oza besoin ya kosala basketch nde ekota na chaîne, makambo nyonso baleli. Donc groupe yango oyo, mama Anne, en direct na mikili na France wana, je crois toleki. Donc naopesa numéro na nga, makambo mosusu je crois tosola na président. Ok, merci. Wana fo tosala émission ebele toya motu na ngai. Oui, te kota bien te. Toza na 7e bagarre. C'est un ami pour moi, camarade na ngai makasi ya motema na ngai makasi. Mama Chako akufi, 7e yo mpo limwa dana mamonde ya théâtre tomona osu te. Mama Chako loyo akufi, tomoni yo, nayebi te eloni toko retenir na liwa ya Mama Chako. Nakosenga nano retire parole me obi na limwe, na limwe te, mpo naza en vie. Mona tie batalaka nga, bamonaka nga, bayebi ke septième bagarre azali. Ntango mosusu ozala occasion, tozala tout na église, ozala na occasion ntango mosusu mpona septième bagarre. Donc voilà, nazali. Donc ezaka mpasi ka liwa ya mama na biso, koperdre ye, artiste monene akei. Donc voilà, tozolela ye. Biso toye na place des artistes, toye kolela mama na biso. Donc voilà. Otokanka mosi mpona bisika babi ke bino baartiste commerce studio ya mpasi, mbongo bosali cotisation, bodétourne yango sikoyo kaka na porte. Tosali mbongo ngai na moi mpasi, tosali cotisation te. Toza na cotisation tosali ya baartiste te, wana lokuta. Toza na cotisation moko tosali te, mpo toza na cotisation mpe tokosala te, parce que ezala o pierre tombale, basi bapesaki bambongo, makambo nyonso. Toza na cotisation tokosala te ya baartiste. Loba bato na bato, bastaff na bango neti biso na Pakosiko femme nationale, toyebi ke tozolela Mama Shako. Après kokunda ata Mama Shako, soki ye mo azalaki na bomoi, après kokunda nga avanda kaka meli bofort na banda komela alie mpe. Donc ndenge biso na Pakosiko na biso, soki après kokunda Mama Shako, toyebi ke no tokofanda quelque part. Nde ntango mosusu omona ke no président Tiboye na président Tiboye na bana na ye ya groupe bayebi ke no après matanga tovandaka kaka, bavandaka kaka. Tokozala bahypocrite te, bake no après matanga nazongi ndako te, wana bakosi. Nga namelaka nanga masanga te, mais lokola bana nanga ya biloko ngo baza awa na bana nga Pakosiko baza awa ya basi na mibali, tokovanda, tosololi, topanzani na kimia. Donc voilà, bamemela yango masolo milai te, koma rancune te, polémique te. Donc voilà. Septième bagarre. Liwa ya Mama Shako, ntango oyokaki yango, septième bagarre, nayebi ke ces dernier temps ozalaki mwa baoccupation, mwa mamo ebana oleka wana eza entre biso mibale. Ezwaki yo wapi? Par téléphone, par YouTube, bakomelaki yo? Nabengaki na appel. Abengaki nga, ezalaki Kevin Sydney. Nalobaka ngo même na télévision, babengaki nga, tokende tournage ya ye kaka Kevin na 24. Ntango abenga na ntongo ya biso, mama bongama, naza kozwa na victoire. Nayesa mapele naye kobenga ngai, alobiki mama, en tout cas tokotourne susu te, mama Shaka kufi. Vraiment esalaki ngai mpasi, affectaki ngai. Grâce namona vraiment ete ya solo liwa ezali, bato bazokufa ya solo. Voilà. Babon souvenir nini oyo oza na mpona mama Shaka? Eza ebele, eza ebele. Taka 21 ans nasali na carrière na ngai, parce que 21 ans na mama Shaka, donc osali 21 ans mama Shaka? 21 ans, oui, ozala na ye en tant qu'artiste 21 ans. Oui. Totalaka eza ebele. Septième bagarre. Eza vraiment ebele. Ok, merci beaucoup. Nayebi te, kolongwa clinique kuna koya a, et puis nde tokokeza? Oui, kolongwa clinique, kolongwa biso awa, kolongwa clinique baye a na place des artistes. Kolongwa place des artistes, tokende yango na nini? Na nécropole. Na nécropole. Kolongwa nécropole, ndenge ministre alobaki po topanzana panzana te, biso tozala wana na bana Kini. Donc voilà. Bon, na bagroupe na bino, nayebi te nde bolobaka, il y a des organisations na bino bolobaka, nayebi te so Masumu de Premier aza so président ya Ya ANTPC, oui. Est-ce bozwa mpe ntango kosala baréunion? Oui, tozalaka na batemps. Ntango baévénement ezokose passer? Oui, tozalaka na batemps ebele, vraiment batemps ezalaka vraiment ebele na président na biso. Donc chaque fin du mois aorganisaka, asalaka baréunion. Donc tokendaka, toyoka président aza na idée nini, vision nini, donc tokendaka, voilà. Président Kadiomba kufi, nani, Guy Mario aza aza na bomoi, ainsi que bozalaka bokomoboma motu nga na kufi. Moko na bino mpe susu aza convalescent, aza na nini? Papa, c'est normal, faut tobela. Nga na comprendre bato mosusu te. Moto akobela na mokili te. Mutu il faut abela, mutu faut azwa mpasi, mutu faut ayoka nzala, mutu faut alela, mutu faut asepela, mutu faut abina, mutu faut aseka. C'est normal. Guy Mario azobela, oui, esenga basoutien. Ngai eloko nazo kosenga kaka Yani Mosi mpe. Yandi Mosi azobela, kasi oyo tolobi, eloko tozosenga ke na moment oyo bato baza na bamaladi boye, basoutenir bango mpo bazala na bomoi. Tozela so bakufi, ale baye kolakisa bamillion wana. Eloko ngai na osepela te yango wana. Ozomona po Guy Mario wana, so basoutenir ye na Yandi Mosi wana, bomona kaka Yandi Mosi libumu wana ekozonga ye normal na bamiliki ya komela. Ozomona babiloko, bamiliki ya komela, libumu ekozonga ye, bazaka moto libumu bongo na posi, bamiliki ekozonga ye, santé ekozonga ye. Même Guy Mario ndenge moko, malgré tout président na ye asundoli ye, mais nous on est là, bandeko ne baartiste, toyebi nde tokoaider ndeko na biso. Donc voilà. En tant que septième bagarre, nayebi motema na, est-ce que osokome derrière esika oyo Guy Mario esika azobela? Oui. Okomaki osambela mpe mpo na ye, parce que eloko ya liboso nayebika prière epa na yo wana, eloko na yo. Liloba mwana prophète Konde Polo Dominique. Donc tobandaka na prière. Biso so malamu na so prière soki ebandaka na motema, mpe epepi na monoko. Donc voilà, tobondelaka mpe tozocontinue toujours kobondela mpona ndeko na biso Guy Mario. Nayebi ke eza mpasi mingi, choc ya komona ndeko na biso ndenge alaki sense na ndenge akomi mikuwa bongo. Yango tokosenga kaka, koyebi ke na Congo oyo bato ya mbongo ebele bazali. Donc boyokela Guy Mario mawa po soki bozwi ye na engagement, bozwi ye soin médicaux ya solo, Guy Mario asala te une semaine te, misuni wana ekobota ye. Donc souci na biso ezaka ke non, batraite kaka bien, basunga ye. Botala ye na état aza nango wana. Donc botala état aza nango, esala mpasi na motema. To perdre su Guy Mario, boloba nini? Bino baartiste bozokufa kaka, osoutien malongo eza te. Biso moko toza na mbongo te, toloba yango bien, toza na eloko te. Koloba te kende oza patron 100 000 $, oza na mbongo te, oadébrouiller, tozo kose débrouiller. Oso tozala mwa ndambo kolia, ya komela na ya kolata na kofuta mwa ndako, nafuta bana ya classe, mais ta mosu ya kobimisa ebele mpona kosoutenir moninga eza mpasi. Yango tokosengaka toujours aide. Yango baartiste boza bamendiante o boza bamendiant, non, tozosenga bino. Poso tozalaki nango, tongo tosenga te. Tokomi kobanga kosenga gouvernement. Omoni, tokomi kobanga parce que gouvernement eza mpona biso, mais tokomi kobanga na biso. Donc mais batalaka ndenge tozosouffrir, batalaka ndenge tozobela. Donc voilà. Mais mama Denise Nyakeru wati osala association na ye moko, bino baartiste comédienne bozokende kozwa basoin ofele na ntango bike boza bamandiate, mais y a quand même une idée moko. Mais y a pas tout le monde bazozwa traitement kuna. Par exemple, ngai naza na carte te. Tozala bahypocrite te, y a pas tout le monde. Toza plus de 7000 artistes na kati ya RDC, mais awa bazwika 100 personnes. Alors dis-moi, Guy Mario aza na carte te. Toza plus de 7000 artistes na kati ya RDC, mais 100 personnes kaka bazwi. Combien bazwi te? 6900 bazwi te. So oyebisa ngai, ndenge mpe naza artiste monene, nazwi yango te. Alors mama akosala ya nini? Eloko nyonso ebandaka na 0 mpe koma na 10, azobundanaka malembe malembe, biso nyonso tozwa. Donc voilà. Quelles sont les démarches bozosala ntango bamisu baozwa, biso baozwa te? Wana nga nayebi te. Wana soki ofoza bacaméra na yo na micro, otuni président Elombe mpo yebi makambo wana nyonso. Ye makambo wana nyonso. Voilà. Liwa papa Kadiombo? Papa Kadiombo, en tout cas président Masumu na lancé message moko te. Donc na monoko ne message eza kaka ya mama Chako. Donc toyebi ke après corps ya kokunda ya mama Shako na biso, nayebi ke na 0 heure déjà ya lelo oyo akozanga kola. Ah, baartiste oyo bakoti Que l'argent reçoit l'ordre de reconnaître. Non, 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 tozo perdre eloko te, papa na ngai. Tokoti na kati ya politique parce que bapasteur mpe baza na kati ya politique, badocteur mpe baza na kati ya politique. Un artiste azaka limité te kozala kaka artiste, non. Nga mpe na postulaka, non, naza mpe na kati ya politique, non. Ezaka likambo ndeke kolinga kosala moningano mabe te. Kabila ntango azalaki na pouvoir, babanda kofinga ye. Eloni bafinga Kabila te? Biso nyonso na population na bato balekaka na télévision bafingaka, mais akoki mpe koya mpe koboma biso nyonso, baartiste nyonso, abomi mpe population nyonso te. Mais il n'a pas fait ça, pourquoi? Parce que amoni ke non, nous toza bato lokola ye, c'est normal. Elingi olobaka te so moto alobi mabe mpo na yo, mpe alobi lepasi na moko boye kaka fo moto wana okomise monguna na oboma moto okota koko na se mabele. Non, ezosala mpasi mingi. Moya koloba eza te. Kaka aza na bana nanga, na famille nanga, na bandeko na bana kosa na ngai. Donc tolela kaka bango, paix à son âme, paix à leur l'âme. Donc Nzambe kaka nde moto ayebi. Tobi oyo tosalaka na se, tofutamaka na se, jamais futama likolo. Bakosa yo te po biso te oyo nofuta. Nzambe ayebi makambo oyo te. Mpona Nzambe tokotikala komona na ye te. Donc oyo osali na se, ofutama na se. Obetaki moninga mbata, mpe mpo kozwa mbata. Donc eza bongo. Bato nyonso bayebi yango ndenge akomaki. Tozolobela liwa ya biso. Oui, on a vu, nous sommes surpris. Toyebaki te kende papa na biso akokufa. Akufi na maladie te. Nakotya commentaire te parce que tout le monde atala wana baréseaux sociaux ndenge babeti masolo. Nga nayebi eloko te. Donc nga mpe nasukika, namoni akufi. Donc voilà, donc tozozelaka moka baprésident Masumu aloba eloko nini tokosala, eloko nini tokoavance nango, parce que président Kadiongo akomaki déjà mpe politicien. Président Elombe mpe azaka politicien, non, mais aza artiste et comédien. Bapasteur ebele baza bapoliticien, mais baza mpe bapasteur. Alors botenir biso rigueur te ke non, botiki misala na bino, bokoko te. Eza lokola yo mpe journaliste, yo mpe caméraman, okokoma mpe politicien. Donc eza nango bongo. Donc kotenir biso rigueur te, koswanisa biso te, po Nzambe ayebi ndenge akumbelaka moto. Mosusu yango monaka moto mosusu boye, banda akende na théâtre esimba te. Ntango ake atie kaka boye na position moko boye, esimbi. Ah, mais kuna eleki eta pour rien, ozomona. Donc ndenge moko tomona yango, bamusicien baza mpe bapoliticien. Donc voilà, mpona nga loba yango wana. Bino moko baartiste, comme tozokana bien te parce que tozonga na Bonjour, bonjour, ma maman. Boni bino? Je crois namoni bino awa na matanga ya mama na biso, mama Shako. Ezosala pasi, artiste monene, comédienne oyo asimbaki mboka oyo. Ça fait moi babinaka plus ou moins ba 40 quelque 49 ans de carrière. 49 ans de carrière. Sikoyo ya liseki te, kokufa ya motu kaka boye, nayebi te mpo na bino ataki bamama, po eza meke mwa mama yo nayebi nakumu bamama. Mpo na bino, liwa oyo ya mama Shako, interpellation nini soki bino bozomona? Bon, merci papa. Mpo na nga vraiment na oloba nazoki. Mama, na kombo nani? Kombo na nga Nadia Mutwale. Mama Nadia Mutwale. Oui. Groupe nini? Nasala biloko ya YouTube, na nakupa milolo leka. Ah, ok. Oui chéri, nga mpe eloko namoni ya mpasi ya oloba, bible ezoba biso pemba mwana moke na mokolo esimbami na Nzambe. Soki moto akufi, toyelaka te koloba ebele ebele o boye o boye. Oui, maladie ezalaki bino balongolaki po azwaki traitement, bien sûr infection ekotaki etu, mais pema motu asimba yango ezaka Nzambe. Nana mingi oloba te, nayebi ke loka mama akufi, tokumisaka Nzambe, azwaka lokumu, abatela ye, abomba esika kimia. Nana commentaire obakisa bato teke bandoki, badocteur etu, non. Ezosala biso mpasi kozanga monene boye na role ndenge azwaka nango, eza vraiment mpasi. Nakatafa oyo batie awa na Victoire, wana oyo esalaka mpasi. Mama na biso, mama Shako, aza moto monene, asali mingi na mboka oyo. Katafa oyo batie oyo, lokwa batie mwana moko ya 9 ans akufi, otika eza bien te. Ata bino. Ah, eza pièce des artistes, place bato nyonso. Eza bien sûr na ngale, bakote ya toboye te ngale male oyo. Baartiste tosali kuna na morgue, tosali ya kanda ya kanda. So tebeke ezala boye, fale biso baartiste nde tosala nde continue awa nde bongo. Kala nyalo banda matanga mama Shako ebandi, neti nga nga na lobali nakenda pe te otelema. Tonoyoka bacollègue batroupe, batroupe ezalaki ngo ebele kuna, oyo babengani, oyo bafingi, oyo basali. Eli nasenga na bafamille na biso bati bawelaka matanga na biso antuka mpenza mpona wana bafamille oti bowelaka matanga baartiste. Makambo oyo ebandaka na makambo ya ezali likambala, tomonaka oyo eyaka après matanga ya likambala, mokonzi okomisaka corps, soni esalamaka mpo ya nini? Organisation ezalaki kofanda, batikaka baorganisateur, bato bazwa idée ya makambo oyo neti batokanisa bashako. Oui, Shako, malgré tout bato oyo balo papa Shaka Kongo aza boye, mais mpo na nga, soki lelo tokoma kolela baartiste na valeur, ezalaka kaka po grâce ya papa wana, po ye moto azwaka idée ya kosala artiste adulte. Yango ekoma lelo, soki artiste abeli, bato bali baya kotala ye, bato bakongoli, bato soki bakisi, bato bapike baya moko, tokosalaka ye pe te. Mais baassociation nyonso wana toza na posa nango, po esalaka kaka mpona biso. Tokanisa, toza na posa nango. Président Masamba, bambote ebele, toza na posa na yo. Shaka Kongo, neti nga mami aza na posa na ye. Mami nani? Mami Jokisa, naa na posa ya Shaka Kongo. Jokisa. Ocomprendre, po asala mpe eloko ya monene mpo na biso baartiste ya artiste danger, ekoma kosunga baartiste. Peut-être yango mpe esala lelo ke ebema artiste Que l'argent reçoit l'ordre de reconnaître ton odeur. Papa Masumu, président na biso ya ANDPC, toza na posa na yo makasi, po ye te toza na kokotakota babiro banini, kokende kozwa bino nyonso wana posa na biso. Mais bafamille balongwa na makambo ya baartiste, bazotia biso désordre, bazosala mobulu. Tala neti corps ya Masha emo ekoki Masha koza tension te. Mama na toana barespect ebele, biso bato ya théâtre ya mfane, tozotala CD na ye oyo ye moko azolobaka ke po mipeselaka mbongo na nga nalia, naboyi lobi ntango nakokufa bandeko ekoma o balia basala boye. Mais tomoni yango kaka na famille, emonani o bakende boye, o motu oyo te, tokotambola na bango te. Bango bazwaka 50, bango bazwaka 10. Etali bino, eza cope na bango. Ozalaka na idée wana kala, boyebaka ke soki ndeko na bino akufi, eza na bato mo bando bake ekotisa bino na babiro ya baministre, na babiro ya bato. Ezalaka te, eza cope ya motu. Soki moto asali cope na ye, ata le 50 te, ne fût-ce que 10, ne fût-ce que anda ofuta batransport, bacarburant, anda otiala motu, eza nango mabe te. Bafamille batika biso topotanaka biso na biso baartiste, topotanaka biso na biso na bato oyo basungaka biso, neti tokanisa, neti Shaka Kolo, neti papa Masumu, to na posa na peut-être oyo ngai nazalaki nango mpona loba. Ebemba Maasha kosilisi bato na mawa. Mpona nini ezwi temps ebele na mort? Nayebi te soki artiste nini akufa ebembe esalaka mwana, nayebi te, mais Nzambe abomba molimo. Merci beaucoup, mama Jokisa. Merci, mama Jokisa. Bon, tozali déjà na ye. Toye maintenant sikoyo pa président, toza pa président, toza pa président Masumu. Kwedi. Président Kwedi plutôt, président Kwedi, toza na ye awa parmi baorganisateur ya ebembe, baicône ya théâtre ya Congo. Papa Kwedi, je crois boyebi ye. Bonjour papa, bonne santé, bonne makambo nyonso. Bonjour papa Kwedi, mes condoléances. Vous êtes parmi les organisateurs ya baobsèques ya mama Chako, lelo enfin corps ebimi. En tant que bino boza baene, baicône, trop de problème ebimaki entre bino baartiste na famille, polémique ekotaki oyo mpe baza na mposa kozwa mbongo, oyo mpe baza na besoin ya boye. Lelo tomonaki na bashaka Kongo bakotaki makambo yango, bato balobilobi ebele ebele mpona bino baartiste comédien. Bokosala organisation moko te mpona bapolémique wana nyonso esila? Non, organisation ezali, c'est ce qui fait vraiment atei te na biso ezala yango. So bato bapesa conforme te, bakomisa mobulu bango, biso mobulu te, tokontinue ndenge ezalaka. So moto akufi, toencadreka ye, tosala toujours déclaration parce que so bazali mwasi ya mwana yango, bayiba mbongo wana, tozalaka bango. Bato bato na ndenge na bango déclaration ya bato eza engageka bango. Biso association ya biso ozalaka artiste ndenge azalaki, osali badéclaration na ye, toencadre ye, tolingi ye. Bato oyo ya koconfuse wana, biso olekibaka bango. Outi su koperdre icône monene, tokoloba vraiment collègue moko bobanda ye nde mwa mosala mwa nzela moko. Lelo toloba Pakajo. Tobandi mosala nzela moko te, bandi biso après. Il faut savoir dire la vérité, c'est biso bandaki avant ye ya Lubumbashi, aye kosala théâtre awa. Otoperdre ye, eza la loi de Dieu. Tokofaka to akotani fakufa. Abelaki to ndenge? Non, batalaki ye bien évidemment, kutani na monene, batalaki ye na moko tete ni tu ni rien. Finalement eza attaque. Attaque eza problème azalaki nango na motu? Bon, biso toyeki ate toyebani yokeli, il y avait des attaques, bato s'attaquer batango tiske sikoyo toyeba. Kolokwa boyoki bongo, atake bino baartiste comédien, kosala nini na likambo wana? Toluka toyeba, toyeba, tolobisa informe ndenge ya famille na ye, ndenge nini akufeli. Il s'est passé beaucoup de choses. Il faut mener une enquête pour kosala déclaration esala. Est ce que bozwi déjà temps ya kokutana na famille ya? Nani te, nani oyeba ngo. Po lelo oyo barumeur ekomi kopanzanaki, bino na bino baartiste bozobomana kaka nde bato mosusu bakomi koloba na bareseau sociaux. Yango toyebi ke toyebi toka bandeko ne baartiste bango bato. Bien te, mais kosala déclaration bien te, toyeba ekwa esali te, mais c'est pas un bon artiste. Ok, merci beaucoup papa Koni. Lelo oyo bana Poto bakomona te, bazolanda yo mpona programme oyo ya mama Shako. Bamosusu bandai komona neti ke bozozelaka gouvernement. Nayebi te, bino baartiste comédien bosorganize mpe na ndenge na bino obimisa ebembe te, ezaka gouvernement kati bino? Bato baza bato artiste, so vraiment. Mais par rapport ya bagroupe na bino nde bozalaka, o groupe boye, o groupe boye, est-ce bosali mpe organisation na bino ou bien nyonso botieka na charge? Organisation ya association ça, c'est ça biso tokoaborder. Puis gouvernement, parce que gouvernement nde moto atali bato nyonso. Lelo kajokwaki wana, bozokota su demande na gouvernement ou bozotika? Bato nyonso bazokote mpena na yango makasi. Kafarte yango oyo babi lokola ya mwana mokie, bazoregretter nango makasi. Yayaka na Poto, kotala lokola mort ne moko boye nde batie soni. Artiste ya makasi lokola mama Shako, kotala exposition wana mpasi. Vraiment la coutume ka ndenge ezalaka, donc c'est-à-dire le matetela azosala mosala. Bonjour. Comment Mes condoléances d'abord. Ok, mpona sango ya ebembe ya mama na biso oyo atika biso na nkombo ya mama Shako, nayebi te eh, nini okozala nango comme émotion oyo bana poto bakoki kolanda oyo ezali notre mama na biso Epela. Eza kaka ke merci Seigneur parce que lelo tozokende kotika mama na place na ye kimia. Nzambe azwa lokumu. Mama tozalaki na ye bien, mais mama atiki biso. Merci kaka Seigneur mpona koloba. Je crois eza émotion nde ozolobisa yo parce que ozokoka te, mais namoni oti kosavoure mwa pas de danse, nayebi te pas de danse oti kosavoure ya papa ya batetela, nayebi te eza émotion to ezali eloko nini esali po eka mpe ba pas de danse oyo. Non, nga mpe nanga motetela. Ok, nga mpe nanga motetela, nayebi ke oyo eza mama na ngai Shako. Tanke motetela nayoki mbunda na biso ya mboka po biso tolelaka na mabina. Yango moni na bini po kolela nyonso, donc kolela na ngai yango wana na bina, donc danse wana eza kolela. Relation ozali nango entre yo na mama Shako to yo na mama Shako na banda théâtre avant, et puis nani inspiraki yo kokota kosala mosala yango? Mama Shako aza déjà ancienne de ancien oyo ngai yango oza même pas na ntango ya bandaki, donc ye moto abandaki nyonso, donc nyonso ezaka ye, ngai nazaka na nsima na ye, rien à voir. Relation entre yo na mama Shako ezali ndenge nini? Relation eza bien, tanke mama na mwana, ndeko motetela, yaya na leki, donc baartiste. Relation ya kitoko. Chapeau na lati na moto ye moto apianga. Oh. Ah, ye moto apesanga yango. Oyo azwaki na biloko ya papa Wemba, le bakabola biloko ya papa Wemba. Ok. Voilà. Donc eza miyake. Eza miyake. Eza miyake. Kanda eza boye. Yango oyo. Omona yango bien te. Te. Oyebi miyake. Eh, nayebi miyake. Omoni ya. Sentir. Ok. Oyo eza pena donc papa Wemba yango nga nazwaki ntango akabola biloko ya papa. Mama apesaki yango. Ok. Nayebi te eh, mama Shako lelo toyoki kotika ye. Papa Kadiombo mpe akei. Ntango bolinga bozwa mwa consolation mpasi mosusu ezobakama. Gimaro aza malade, Yani Mos aza malade. Depuis 2018, 2019, 2020, 2021, il y a toujours des successions ya baartiste comédien baicone nde bango bakokende. Nayebi te nini toko retenir, eza au juste eza nini? Bon, ngai mpe naza ndenge mona yo parce que ngai nanga na miso Nzambe apesi mpo eza na nsima na omona te mpo ekosalema na butu ngai nde naza nayebi te. Donc eza makambo ya Nzambe. Ngai tant que artiste nakoloba kaka tika mokano ya Nzambe esalema ndenge alingi. Nzambe soki abongisi eloko te, eloko moko esalemaka eza te. Nyonso ezalaka mabongisa Nzambe. Seke esengaki esalema bongo, tobela tokufa nde Nzambe alingi. Soki ezalaki ke Nzambe alingaki te, mpo basoda baobela te, baokufa te, kaka biso. Seke toyebi oyo Nzambe alingi mpona biso, toyebi yango te. Mais ngai nazoyeba ke mama Epela dernièrement, et ça fait so ezwi déjà temps, ezwi déjà temps. Mama Epela mpe baza ba la lune la personne oyo mama Epela oyo babwakelaki mbasu etambolaki, eza ya kala. Bongo yo ozokabeta masolo ya kala nyonso ozosangisa lelo. Après oketia titre nini? Te, titre kutu yango batitre na bino yango te, biso kutu eza direct. Biso babilo batitre tozala yango te. Bino direct. Biso tona bino titre moko betise botie mpo batie bino bavi yango tokomi koboya ata koloba. Mama Epela, nde nalobi boye seke ekoki nango. Mama Epela, toi oza d'abord une chrétienne oyo nga nayebi olobi te. Sikoyo nayebi ke nde nalobi deja boye ekoki nango. Ekoki nango kaka bongo. Ça va. Donc eloko nini kasi bato monde entier bako retenir te? Eloko bato ya monde entier bayebaka ke Nzambe aza boye. Ok, merci beaucoup. Tozali na mama Epela, donc merci beaucoup. Vraiment. Eza la loi de la nature, c'est pas un choix. Eza na likolo to na bato, choix ya Nzambe ezala te. Biso bikolo tokende libanga. En tant que doyen, un mot pour l'artiste nyonso ya mboka na biso, base comporte ndenge nini pour que ezala bien mpona bango? Liwa eza naturel, liwa eza secret na ye, eza difficile mpona lokola liwa ebandi lelo te, bana nango kala ndenge Nzambe asala yango. Moto nyonso po akuta na Nzambe ifa achange. Alors soki bato bazokufa, obi na peur na bango, basobi te lelo Nzambe okodisite Nzambe te. Alors nakoloba kaka boye, bato base baartiste base comporte, baartiste basala mosala na bango, balukaka mindondo mosusu te ya koluka kobakisa na ye oyo eza normal te. Théâtre ezalaka osali yango, osali répétition, otourne, oso oluka bilo mosusu ozwa te. Ose théâtre eza eza eloko eza eza reprise ya vie, eza vie. role ya moyibi, moyibi te. Mais il faut osala effort okoma te ote comprendre oza incarne role ya ndumba, osala soki esili eza te okoma kote comprendre na vie ye mosusu osali bon role na yo te moyibi, alors que ye avi na yo. Moto oyebisa baacteur ntango osala role na yo, suka na role na yo, après role na yo, il n'est pas dit que soki okomi osali role ya moyibi po moyibi, osali role ya ndumba okomi ndumba, wana osali confusion ya terme. Merci beaucoup. Bonjour papa. Awa moko aza mort, cameraman aza mort, yango nayaki deja na juge bato ya poto babalanga ngo direct. Bazali awa, baotie awa. Ok, awa eza place de l'artiste, place oyo soki oyo akufi, donc mama Shako, préparation mama yango deja yango oyo, ndenge baotya nde baolongola, balongoli oyo kombo ya mama Shako na baartiste yango oyo, oyo ya Dadi Kitambala yango oyo, place des artistes toza nango.